Shalom, peuple de Dieu. Shalom partout où vous êtes en train de nous suivre. Que l'Éternel Dieu vous bénisse en ces moments. Nous voulons juste passer un moment de prière prophétique avec vous. Il est 10 heures du matin et à cette heure ici que le Saint-Esprit nous a inspirés avec un programme de prière prophétique. Et nous voulons passer un moment prophétique avec vous. Et prions avec nous en ce moment ici. Et l'Éternel Dieu ne manquera pas de faire quelque chose. Amen. Avant de commencer la prière, nous allons lire dans le livre de Actes des Apôtres, chapitre 16, verset 25. Actes des Apôtres, chapitre 16, verset 25. Je lis la parole du Seigneur. Il est écrit, « Vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient le louange de Dieu, et les prisonniers les entendaient. Tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que le fondement de la prison fut emballé. Au même instant, toutes les portes s'ouvrirent et les liens de tous les prisonniers furent rompus. Le geôlier se réveilla et lorsqu'il vit la porte de la prison est ouverte, il tira son épée et alla se tuer, pensant que le prisonnier s'est enfui. Mais Paul cria d'une voix forte, « Ne te fais point de mal, nous sommes tous ici. » Alors le geôlier, ayant demandé de la lumière, entre précipitamment et se jeta tout tremblé aux pieds de Paul et Silas. La parole dit Seigneur. Alléluia, alléluia. Nous voulons partager sur la prière et l'adoration et la louange. Paul et Silas, ils étaient fermés dans la prison. Mais je n'ai pas vu Paul faire la prière d'autorité pour que le chaîne soit brisé. Je n'ai pas vu Paul et Silas crier et demander à Dieu pour qu'ils puissent être libérés. Qu'est-ce que Paul et Silas ont fait pour qu'ils soient libérés? Ils étaient enfermés avec plusieurs prisonniers. Mais à cause de Paul et Silas, leur louange, leur adoration a fait que tous les prisonniers soient libérés. Je voulais dire à quelqu'un ce soir, même si tu es en prison, Dieu sait le moment où tu es en train de traverser. Tu es le canal de libération pour d'autres personnes qui étaient fermées. Le chemin dont Dieu t'a dit de traverser, ce n'est pas ton chemin, mais Dieu a voulu que tu puisses passer par cet chemin pour que les gens qui sont en difficulté dans cet chemin, qu'ils soient libérés à travers de toi. Paul et Silas fermés dans la prison. Mais qu'est-ce que Paul et Silas ils ont fait? Paul et Silas chantaient seulement. Ils chantaient des cantiques de louange. Ils chantaient des cantiques d'adoration. Ils chantaient seulement à Dieu. Leurs mains et leurs pieds étaient liés. Mais à cause de louange, à cause d'adoration, le chaîne était rompu. Le lien était rompu. Je voulais dire à quelqu'un en ce moment de prière, pendant qu'on va commencer à louer Dieu, pendant qu'on va commencer à adorer Dieu, entre seulement dans la profondeur de prière. Je ne sais pas si tu es lié en quoi. Je ne sais pas quel problème qui te ligne. Peut-être tu es lié dans la célibat. Peut-être tu es lié dans la stérilité. Peut-être tu es lié dans la maladie.
Peut-être tu es lié dans la loi de la famille. Mais je vais t'assurer, à cause de cette prière de ce matin, il y aura quelque chose qui va se passer dans ta vie. Après cette prière de ce matin, il y aura quelque chose qui changera dans ta vie. La Bible nous dit, c'était vers le milieu de la nuit. Il est 10 heures du matin, Marebosaka. Il est 10 heures du matin. Nous sommes dans le milieu de la nuit, où que nous devons nous tous à se lever, adorer le Père. Nous devons tous à se lever, louer Emmanuel Dieu. Et quand on va commencer à louer Dieu, il y aura des chaînes qui seront brisées. Il y aura des liens qui seront rompus. Marebosaka. Je vois une famille. Je vois une famille qui est liée dans la maladie. Il y a des maladies incurables dans votre famille. Et le Seigneur Dieu me dit, à cause de ce moment de prière, que votre famille est libérée maintenant. Je vois encore une autre famille avec des lois familiales. Des filles ne se marient pas. Il y a une loi de mariage. Mais pendant ce moment de prière, le Seigneur me dit, cette loi est rompue. Cette loi est brisée. Entre seulement en prière avec nous en ce moment. Il y aura des chaînes qui seront brisées. Il y aura des chaînes qui seront brisées en ce moment. Il y aura des chaînes qui seront rompues en ce moment. Qu'est-ce que Paul et Silas ils ont fait? Ils ont seulement adoré. Comment adorer? Comment adorer pour que les chaînes soient brisées? Comment louer Dieu pour que les chaînes soient rompues? Il faut seulement louer Dieu avec un cœur dans l'esprit. Qu'est-ce que la Bible nous dit dans le livre des Jean? Il cherche les vrais adorateurs. Les vrais adorateurs qui adoreront le Père en esprit et en vérité. Il cherche d'abord les vrais adorateurs. Pour adorer Dieu ou pour louer Dieu, tu dois d'abord être le vrai et tu dois louer dans ton esprit et tu dois louer dans ton esprit et tu dois louer dans la vérité. Et c'est en ce moment-là, Paul et Silas, ils s'étaient poussés en esprit. Paul et Silas, ils louaient Dieu en esprit. Paul et Silas, ils étaient des vrais. Comment être vrai? Pour être vrai, tu dois marcher dans la crainte de Dieu. Pour être vrai, tu dois marcher devant Dieu. Pour être vrai, tu dois marcher dans la sanctification. Paul et Silas, ils vivaient dans la sanctification. Ils vivaient dans la crainte de Dieu. C'est pour cela, lorsqu'ils ont loué Dieu, lorsqu'ils ont adoré dans l'esprit, et les chaînes étaient brisées, et les chaînes étaient rompues. Je voulais dire à quelqu'un, si autrefois tu avais loué Dieu, les chaînes n'étaient pas brisées, parce que tu ne marchais pas dans la sanctification. Si autrefois tu louais Dieu, les chaînes de ta famille n'étaient pas brisées, parce que tu ne marchais pas dans la sanctification. En ce moment, voici l'opportunité s'est présentée devant toi. Répands-toi. Dieu était de te pardonner. Entre dans la sanctification et commencez à louer Dieu avec ton esprit. Commencez à louer Dieu dans la vérité de ton cœur, et les chaînes seront brisées. Rekamana. Les chaînes seront brisées. Les chaînes seront brisées. Et les lions de ta famille seront rompus. Je t'assure, toi qui me suis en ce moment, je te prie que tu sois connecté avec nous. On va maintenant commencer notre moment de prière. La Bible nous dit ceci. À cause de Paul et Silas, il y avait plusieurs prisonniers. Leur adoration a affecté d'autres prisonniers. Je veux dire à quelqu'un, vous êtes 6 et 7 à la maison, mais si toi tu pries seulement, si 6 personnes est liées, à cause de toi, le charme de d'autres personnes sera délié. Si toi tu es délié, le charme de d'autres personnes sera aussi délié, parce que toi tu es monté en esprit, parce que toi tu veux entrer dans la vérité de l'esprit pour comprendre les choses de Dieu. Et sachez-le bien que les chaînes seront brisées. Je veux que tu montes maintenant en esprit avec moi. Avant de commencer, tu prends d'abord ton temps. Demande à Dieu pardon. Que Dieu te pardonne. Dieu a dit, Seigneur, pardonne-moi. J'ai péché contre toi. J'ai désobéi contre ta parole. Mais voici, Seigneur Dieu, autrefois, je marchais et non dans la sanctification. Autrefois, je marchais en dehors
de ta parole. Autrefois, je marchais, Seigneur, autrefois, je marchais en dehors de toi. Et maintenant, Seigneur Dieu, je pris conscience. Je péchais contre toi. J'ai désobéi à ta parole. Mais voici, Seigneur, ayez pitié de moi. Élève ta voix, prie là où tu es. Rabasaka manesha. Rebosoto kete rebosi. Ishaterebosa, Remanesakaba, Mando Robosaka, Rikeyaboso, Ishandarababo, Remanasaka, Remanazute, Keriaboso, Ushandarababa, Remanasantere deboshia, Rabosaka mana, Rabasantere glo, Glorifadaya bashite, Enarabababosha, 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 Rabazute ketere glory, Ishandarababosate, Mandere glo, O Shandera, Rikayababosoto, Enarabasaka yababa. Dis à Dieu de te pardonner. Dis à Dieu de te pardonner. Otamboli malamute, otamboli na koto sanzambete, otamboli na yekobo, otamboli na matongi, otamboli na kindumba, otamboli na makamabe, yebisanzamba limbisayo, sebifongola motema. Dis à Dieu de te pardonner. Manda rabasuteke yabashaya, rabasakamane. Alléluia. Nous voulons maintenant monter. Entrer maintenant dans la louange, dans l'adoration. L'adoration qui brise les jougs. L'adoration qui brise les jougs. On va maintenant monter. Manderebo Saka. Kumama kumama kumame, kumama Masia zambe nanga, kumama Masia zambe nanga, kumama kumame, kumama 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 Masia zambe nanga, kumama Elohim zambe nanga, kumama kumama yawe, kumama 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 Masia zambe nanga, kumama Elohim zambe nanga, kumama kumame kumama kumame kumama Masia zambe nanga, kumama Elohim zambe nanga, kumama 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 kumame kumama Masia zambe nanga, kumama Elohim zambe nanga, kumama na luzeze yosopaka mafuta na mangengenge yosopaka mafuta zibula lola papa, kumama yo mono kwa bantoma yaya, kumama yo mafuta bapongo yaya, kumama kumame kumama kumame kumama Masia zambe nanga, kumama Elohim zambe nanga, kumama kumame kumama na luzeze yosopaka mafuta na manengenge yopetsaka elama, Masia nzambe nangai, kumama Elohim zambe nanga, kumama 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 kumame kumama Masia nzambe nanga, kumama Elohim zambe nanga, kumama natela motema nzamba bilembo, natela motema nzamba miracle, zibula yola yaya, kumama yo mono kwa ba profete yaya, kumama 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 kumame kumama Masia zambe nanga, kumama Elohim zambe nanga, kumama bonganga na nzambe bonganga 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 bonganga
bonga na nzambe bonga. Bapaka na lole, bapaka na lola ya ya. Bapaka na lole, bapaka na lola ya ya. Basimbi motole ya ya. Basimbi motole ya ya. Toye ko luka yo ya ya. Na desert alelo toye ko luka yo ya ya. Toboyi kolala ya ya. Na mimi ya lelo na desert alelo ya ya. Na yembela nani ya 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 ya. Na yembela Yesu nanga. Na binela nani ya ya na binela Yesu nanga. Bapaka na lole ya ya. Bapaka na lole ya ya. Basimbi motole ya ya. Basimbi motole ya ya. Toye ko luka yo ya ya. Toye ko luka yo ya ya. Totiki bambetu toye ko luka yo ya ya. Totiki bambetu toye ko luka yo ya ya. Ya ya sala ya ya ya. Ya ya sala ya ya. Sembola loboko ya ya. Loboko sembola loboko ya ya. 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 Kita yo sala ye ya ya. Nzambe ya bilembo ya ya. Nzambe ya bimbangwe ya ya. Nzamba basakoli ya ya. Nzamba basakoli ya ya. Fongolande lola ya ya. Fongolande lola ya ya. Fongolande lola ya ya. Ya ya na mona yo ya ya. Ya ya na mona yo ya ya. Obatami wapi ya ya. Obatami wapi ya ya. Sembola loboko ya ya. Sembola loboko ya ya. Kita yo sala ya ya. Kita yo sala ya ya. Namona bilembo ya ya. Namona bilembo ya ya. Lobangana yoka ya ya. Lobangana yoka ya ya. Lobangana yoka ya ya. Lobangana yoka ya ya. Zibulande lola ya ya. Zibulande lola ya ya. Ya ya oh ya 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 ya. Hey ya ya oh ya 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 ya. Ya ya oh ya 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 ya. Ya ya oh ya ya ya. Ya ya oh ya ya. Ya ya sarangala mone ya. Ya ya kitisa kembo ya ya. Ya ya la mona bimbangwe ya. Ya ya loba na yote ya. Lobite lelo yo ya. Lobite sikoyo ya. Ya ya kota yanga yo ya. Ya ya kota likambo ya. Ya ya kata likambo ya. Ya ya oh ya. Luzeze komanda konange ya. Luzeze komanda konange ya. Luzeze komanda konange ya. Kampise komanda konange ya. Etana se komanda konange ya. Davida komande baewe ya. Etokwe komambe tonange ya. Etokwe komambe tonange ya. Ya ngambe nanga yo ya. Chante kombo nanga ya. Chante kombo nanga yo ya. Jacoba koma Israel ya. Chante kombo nanga yo ya. Jacoba koma Israel ya. Abraham koma Abraham ya. Sarai koma Sarai ya. Joseph koma Tafunate
Oh ya ya, Joseph akoma chafinate ya ya, oh ya ya. Change kombo na ngayo ya ya, oh ya ya. Change kombo na ngayo ya ya, oh ya ya. Lobite lelo ya ya, oh ya ya. Lobite sikoyo ya ya, oh ya ya. Mongola kombo na ngayo ya ya, oh ya ya. Change kombo na ngayo ya ya, oh ya ya. Luzeze komanda konange ya ya, oh ya ya. Luzeze komanda konange ya ya, oh ya ya. David a commandé baere ya ya, oh ya ya. Et tokwe commande tonange ya ya, oh ya ya. Et tanese commanda konange ya ya, oh ya ya. Kampise commanda konange ya ya, oh ya ya. Kimwenze commanda konange ya ya, oh ya ya. Badare commanda konange ya ya, oh ya ya. Nangomba mangengenge ya ya, oh ya ya. Change kombo nangayo ya ya, oh ya ya. Change kombo nangayo ya ya, oh ya ya. Ya ya, oh ya ya, oh ya ya, oh ya ya. Ya ya, oh ya ya, oh ya ya, oh ya ya. Ya ya, oh ya ya, oh ya ya, oh ya ya. Kitayo sana, oh ya ya, oh ya ya. Kitayo sana, oh ya ya, oh. Nayo kina sango. Akoti beteleme na yokina sango, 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 masi akoti beteleme na yokina sango, akoti beteleme na yokina sango, akoti beteleme na yokina sango, oti beteleme, ya ya, change kombo nanga o. Ya ya, kita yo sale, na yo kina sango, akoti beteleme, na yo kina sango, akoti beteleme, na yo kina sango, masi akoti beteleme, na yo kina sango, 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 masi akoti beteleme, na yo kina sango. Akoti beteleme na yokina sango, akoti beteleme na yokina sango, akoti beteleme. Amina iye, amina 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 ele, amina ele, amina ele, amina aminele, amina zambe nanga, amina amine, amina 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 gida yozale, amine, amina zamaluzezo. Amine, amina gida yozala amine, amina nzama milimo amine, amina yoba amine, amina nzambe nanga amine, amina gida yozala amine, amina musunya gogama amine, amina nzambe nanga yo amine, amina amina yelele, aminele, amina yelele, aminele, amina gida yozala aminele, amina bongola kombo nanga, aminele, amina yobatami wabiye, aminele, amina yo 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 yo, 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 amina yo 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 yo. Yo yo yo, amina yo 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 yo, amina yo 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 yo, amine, amine, amina yo yo, amine, amina, amine, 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 amina gotali gambo, amine, amina yo batami wapiye, amine, amina zama milimo, amine, amina zama babobete, amine, amina yo bomami wapiye, amine, amina gida yo zala, amine, amina yo bomami wapiye, amine, amina yo, amina yo, amina yo, amine, yes, amina yo, rebo sap, yeah, amina yo, amine, na muzungi na ngayo, amine, amina zambe na ngayo, amine,
Amina yo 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 yo, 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 Amina yo bazami wapiye, Amine, Amina zako luka yo, Amine, Amina boyambe tuwe, Amine, Amina natika mbe tuwe, Amine, Amina yo bazami wapiyo, Amine, Amina yo boma mi wapiye, Amine, Amina soba mafuta Amine, Amina mi soba pongo Amine, Amina mi soba vekle Amine, Amina molo baba baba Amine, Amina makolo bakoka Amine, Amina yo boma mi wapiye, Amine, Amina nzambe nangayo, Amine, Amina gita yo sala Amine, Amina na bele la yo, Amine, Amina yo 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 yo, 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 Amine, Amina yo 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 yo, Amine, Amina yo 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 yo, Amina mokonzi nanga, Amina yo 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 yo, Amina yo la la kate, Amina yo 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 yo, Amina yo tele maka, Amina yo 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 yo, Amina quelque chose, Amina yo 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 yo, Amina quelque chose, Amina yo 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 yo, Amina quelque chose, Amina yo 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 yo, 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 Amina yo batami wapiye, Amine, Amina yo bomba mi wapiye, Amine, Amina yo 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 yo, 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 Amina yo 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 yo. Badami wapiye, Amine, Amina ya menanga, Amine, Amina gita yo zala Amine, Amina na bele la yo Amine, Amina gita yo zala Amine, Amina ndama bantoma Amine, Amina miso bapongo Amine, Amina matoya basu Amine, Amina maloba baba Amine, Amina makolo bakoka Amine, Amina yo badami wapiye, Amine, Amina zo luka yo Amine, Amina zo luka yo Amine, Amina yo bomba mi wapiye, Amine, Amina yo badami wapiye, Amine, Amina gita yo sala Amine, Amina gita yo sala Amine, Amina zambe nanga, Amine, Amina zambe nanga, Amine, Amina gita yo zala Amine, Amina katabashene Amina katabashene, Amine, Amina katabashene, Amine, Amina katabashene, Rebo sakaya baba, Amina katabashene, Amine, Amina yo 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 yo, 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 Amine, Amine, Amina yo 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 yo, Amine, Amina musinga goga mwae, Amine, Amina yo batami wapiye, Amine, Amina yo bomba mi wapiye, Amine, Amina yo batami wapiye, Amine, Amina gita yo zala Amine, Rebo Saka. Commence à prier avec moi. Commence à dire à Dieu, Bachene katana, Bachene kangayo, Ebana kotika yo, Lua oe kangayo, Ebana ko libere yo, Singa oe kangayo, Etika yo, Boliaka na mula ye singa, Bachela bino singa na famille, Fina bino bonga kate, Makamabeka kabino, Nyoso ya mabeka na kacha libota na yo, Telema motoli kolo, Banako prier, Nzamba kota likambo na yo, Nzamba kata Bachen, Paul na Silas na kacha prison, Bango baluaki kaka Nzambe, à cause ya louange wana, Bachane katanaki, commence à prier, Rabo sakamana.
Enarabashe, Ikerebo Santaya Baba, Rikebo Shandara Baba, Rabo Sandaraba Zute Shaya Baba, Irebo Soto Imane Sante, Irebo Soto Imane Shanda, Rababa Baba Resakamanama, Urabo Soto Kerebo Sha, Irabo Sandara Mama, Rekayaba Shande, Risete Kerebo Sha, Mandorobo Shaya, Naraba Shakara Baba, Enaraba Shakara Baba, Naraba shakara baba, naraba shakara baba, lusanere gloria bo santa, lusanere gloria bo shande, lusotorobo sotekere aba, yanaraba she, yanaraba she, yanaraba she, yanaraba she, ikarabo sotorobo bobo, ikarabo sotorobo bobo, ikarabo sotorobo bobo, ikarabo sotorobo bobo, inaraba bo she naraba saya, inaraba bo she naraba baba, irebo zutekere debo santa. Enaraba sutekere gloria bosaya. Yuwe ikaye mande bosoto kitare glorify mashanaraba bosoto. Marazute, zute kere ya mama, marazute, zute kere ya mande, rena laba santara baba, rena raba zuke taraba bosha, mandere bro, you shandara baba, mandere bro, lushekere glory fada ya mane, mandere bo, mabro sakare sakamana, mabro sakare sakamana, re mama, re baba roso tokoria, you shandere glory fada e sante. Erabo soto kere glorify you e ishanele korobo sute enaria bashete rababa irebo soto re gloria rababa ikarabo sondorobo shite rababa enaraba zute kere glory randa rababa hallelujah nzama kangola yo nzama changer histoire na yo nzama changer destin na yo bisika bakanga yo tika ofongwama bisika bakanga libala na yo tika yango efongwama bisika bakanga bana na yo tika bango bafongwama bisika bakanga lipamboli na yo tika yango efongwama na kati ya prison babomba libota na yo na declare bo fongwama na komba mo santu Yesu rebo sakamana. Mandere de bosha, lusakaya babo, erabasakayama, inarabazute sheke, shandarababa, ramasaka, marazute, zuketaya babosha, ireseke yababa, ekarabazute shende, shandarabazute, hallelujah, zama kango la vina yo, zama change histoire la vina yo, tikama kambwa sikebanda na mwa otokoti ya jie chiffre 7 ya chiffre ya repos tikanza mapesa yo repos yo nto mimaki ba fardo o mimaki ba problème na vina yo pendant tamulai na déclarer jie oyo ezala mwa ya repos pona yo nzamba reposer yo nzamba reposer financièrement nzamba reposer spirituellement nzamba reposer physiquement tikama kambono kende liboso je déclare des bonnes choses pour ta vie reboso tokete manegesa irabo sakamana shandarabazu yuketere glory le shayamana sante le shayala manase luzakaye erabo saka shandarababa remana santarababa libulu batimola kipona yo na déclarer obima serke babongisa kipona yo bango moko bakota moto nzambe etumba bango bisika nyonso baza basangani pona boko sala ba renyo pona yo na déclarer na komba mo santo Christo Yesu bapanzana au nom de Jésus bapanzana au nom de Jésus remasaka ya baba mande reboso yushekere rebo sante remana zute kariama santa rababa bashe ikarabo sakamana alléluia na déclarer makamba malamu ibana na kata bomo inayo tika makamba malale continue na kata bomo inayo yo libotano bachola yango yo vivre kana ba problème na déclarer na famille o ezobelisa tika guérison ekota bino vuva na maladie incurable ba maladie nyoso ba kombo mene kaka na kata libota na bino na déclarer nzamba guérir bino nzamba guérir motomoko ya sida zolandanga nzamba guérir motomoko ya cancer
cancer zolandanga. Nzamba guéri motomoko ya diabète salo zolandanga. Nzamba pesa moi solibala. Nzamba pesa moi mbalo stabilité. Nzamba fongola voyage moi mobali yoyo. Nzamba fongola voyage moi moi soyo. Nzamba fongola nzela na yo. Yo mutu zolandanga. Tika nzamba fongola bikuke ya vina yo. Oh nyoso na ngobezo tika nzamba pesa yo. Tika nzamba fongola makamna moi de juillet. Tika juillet de la moi ya repos na yo. Et de la moi on nzamba koleka nzeno afeka yo o témoigner. Remane saka. O de la caméra bénédiction pour na basusu. Ceux qui ba prisonnier nyoso ba na kata prison à cause ya Paul na Silasi. Bango bazaki libéré. Na déclarer libota na la libérer na nzela na yo. Na déclarer baninga no ba bonga na nzela na yo. Na déclarer libota no échanger na nzela na yo. Tika nzamba sala yo Paul na Silasi libota na yo. Tika nzamba fongola histoire moko ya sika ya vina yo. Tika nzamba sala yo bolamu. Rabo saka managa. Ezaki na katikati ya butu nde Paul na Silas babombela kinzambe na katikati ya butu oyo na desert du matin otoza na sambeli nzamba lola na sambeli nzamba Israël tika ba chaîne kanga vina yo ekatana tika ba chaîne kanga libota na yo ekatana dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth rekaya masanta marazute isandara babosha rekaya basante mabrabo sotoke irebozute keredebosa Mandarabasaka, Erabashandarababa, Enarabashandarababa, Enarabashandarababa, Lusakaya manegre, Ikarababo soto, Mabrabose, Mabrabose. Mabrabose, Kariamana sute, Eshanda, Rabasaka, Alléluia. Le Dieu des esprits des prophètes, Mabrabosotoke, le Dieu des esprits des prophètes, Remanasaka, pendant que nous avons prié, Nzamba otalisanga, Gisèle seke, ozolandanga na moma oyo, Nzamba zwe bisanga na ebisayo, Sambela makasi, na moni mupepe moko ya division e koto suna kata bomo na yo, pe na moni bazoyi ba mbongo na kata ndaku na yo. Na tuni Nzambe pourquoi e Nzamba zwe bisanga, ezana force moko ya réclamation ya sécheresse zolanda bomo na yo. Et mon ténèbre bazo bongisa lisusu échec ya makasi pona vie na yo, ozonga lisusu na zéro. Mais Nzamba bisinga na bisayo, kota prière moko ya 3 jours. Après 3 jours Nzamba bisinga zo reto bomo na yo. Na moni malade lisusu ya hernie et pas ya mobali na yo. Nzamba zoe bisanga monde ténèbre ba préparer malade ya hernie na vie ya mobali na yo. Sambela makasi pendant 3 jours pe benga malade wana ya hernie. Nzamba singa maladie normalité ba oluka ba vandi saye. Na moni porte bénédiction moko e fama makasi nzela mobali na yo. Na moni angola mo bimba zo skatele lo sako. Na moni angola ba zo pesa mobali na respect. Et Nzamba zoe bisanga na bisayo. Bomela pendant 3 jours. Et na restauration moko Nzamba osalo mama Gisèle. Nzamba o restaurer na mobali na yo. Mandere bo saka. Pe moni nzela ba faire non surtout et fongwame mais elo comme suna moni ya mabe makasi Nzamba bisinga sambela makasi na zo mona ba benyo parti ya matal ba bikeno mama kufi kota su mabomele makasi pe sambela cha esprit de mort et Nzamba isanga ezo baluka makasi na kati ya matal na kati ya le pont na bino ya matadi mais sambela makasi pe benga na molimo ya kufa et Nzamba zo bisanga na bisa yo benga bango bo sanga na bino surtout sa prière à 3 jours bo chasser esprit de mort na vie ya maman parce que monde à ténèbres ezo réclamer makasi rebo saka joata ebele a prier après émission bengangai na pesa yo ba directive na kola tena kozati ko benganga pona peso ba directive na kamsu o Nzambe azotalisanga pona siko yo nzo na ngamba na ko sambela pona changement ya vie na yo ramane saka ya babosha résulté santé de gloria Imana sante glaria basa ena rabashati irezute karirebosa ma brabo soto e rabasaka mandere glory fayenasa ishandarababa ireke yabasante mandere bosaka Nzamba changer destinée ya vie na yo Nzamba changer situation ya bomo na yo Nzamba fongola histoire ya sika na vie nayo yo mtoto nanga ngonga oyo na katikati ya butu Paul na Silas babela ki yawe pe makambo changeaki na tem na butu na katikati ya butu lelo lokola Paul na Silas ko sambela pona vina yo ko sambela pona libota na yo afin que situation est la changer mareke taraba santé ma brabo soto
Ma brabo soto. Reke yabasa. Reke yabasa. Reke yabasa. Reke yabasa. Pendant que nazo prier, nazo mona libala, nazo mona mariage, na kata libote ya Stella. Stella oza kozola nangai. Nzamba bisinga. Na moni ba remettre bino ba alliance ya mariage. Nzamba isanga na 4 années auto zali. Nzamba zo restaurer bino na kata ba mariage. Pe na moi ba mariage za kolanda na kolanda na raba suteke yabala. Merci Saint-Esprit. Nzamba isinga zo restaurer bino ba mariage. Moi ba mariage kolanda. Et nzamba isinga ba kangaki libala pona bino. Mais pendant que azolo ba bo nzamba isinga na bisabino, bo prier mingi pona kambo etali mariage parce que ba luki ba kwazolo ka ba compliquer ngo susu. Pe na zo mona ba relation instable remo sata. Na moni ba relation instable. Nzamba isinga na bisabino. Bo souhaiter à prier beaucoup plus pona ba vie na bino parce que mon na ténèbres azo akoluka beaucoup plus afin de sabina ba relation instable rebo suti kemenaka. Na mona déception na moni bali bazoya pe bazokende bali bazoya pe bazokende maintenant mais c'est no bo sambela makasi cette fois na mafongo li pambolia li bala pona bino mais mon na ténèbres e ko telema pona e empêcher ngo le susu mais bo telema bo prier ceux qui bo prier nzambe alola akolongi sabino après moment oyo na ko komela no peso ba directive comment prier pour que bolonga situation oyo je prie avec toi que nzamba restaurer bon moyo yo muto ninga na poko alelo Rabosaka, Nzamba salobolam, Nzamba fong la histoire sika na bomo inayo, Nzamba saela ngayo bolam, makamu nyoso tu, oban ebana iko nyoko la yo, na déclaré Nzamba commission on a facilité dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Rabasa, Rekayaba Santé, Mabrabo Soto, Alléluia. Iraba sataya baba shite. Ireke yaba sandara babusha. Reglorify ya lesaya basutekiri yabasaka. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Père, merci pour cette moment. Je te bénis, Emmanuel, parce que tu le dis. Je te bénis, tendre Père, parce que tu ne changes pas. Que ton nom soit sanctifié. Je vous bénis tous, vous qui connectés avec moi. Que mon Dieu vous bénisse. Ne ratez pas le dimanche à 8h30. 8h30 des ISA, 8h30 des États-Unis, 14h30 des Congo-Kinshasa. Vous allez connecter, vous portez vidéo. Vous en avez prophétique time. Prophétique time, prophétique time, prophétique time. Et le prophète va prophétiser, le prophète va parler. Et quand on est en ligne pour s'afficher en ligne et je vais commencer à prophétiser pour tout le monde. Dimanche à 8h30, soyez connectés avec le prophète Jérémie Prophetic Time. Car le Saint-Esprit sera au rendez-vous. Je vous bénis tous. Vous êtes connectés. Nangonga Oyoba, Obazaneba, Oya, États-Unis. Boboyi Kolala. Bozeliti. Tokomangonga Oyo, bo prier na prophète ensemble. Nzamba pambola bino. Ba Obaza musika, Obabola muki. Bozutan ya kolanda prophète. Nzamba pambola bino. To Koutani dimanche na 8h30 il y a États-Unis, puis 14h30 il y a Congo Kinshasa. Que mon Dieu vous bénisse. Bye bye.